Alléluia. Et de l'autre côté, Yemoko Yesu Masia alobi encore je suis la lumière du monde. Bachantre bozongana. Oyebi bato yo bazwa ngolo kokoma bana na Nzambe. Bazalaka na joie. Bazalaka na espérance wana. Ba projetaka déjà lola monenge kozala. Omoni nzembo bachantre bayembi balobi mayangi esengo ekozala kuna. Siko bato bayembaka ngo bien clair, bato baza na confiance à bango moko te. Est-ce que ça na mutu moko za sira okota lisho bazali awa? Na tuni boye. Eza mutu moko za sira okota lisho bazali awa. Alors tona kisa joie wana, siki sa pena mayangi esengo wana ekozala. Kokei. Joie mona. Pepaka mbala moko, pepaka. Pepaka. Papa Baïk, 7 jours de prière. Nanda Kunabino. Et ça n'a pas de problème au surgir encore. Le diable a été moussikate. Maman Divins. Maman Nono. Azanase. Vicente. 7 jours de prière. Il y a quelque chose qui ne va pas. Le diable a saigné moi dans mon corps. Il y a moi aussi. L'air tozoloba, zoali kamono sérieux. Tout le maka pour la maséquité. Zoali kamono au sérieux. Pamela, bondela pour la papa nabino. Encore. Et ça n'a pas de problème au diable la bongisi mikolo pour la lupango nabino. Neto comme on a pas désordre d'incompréhension. Priez, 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 priez. Et vous allez malade momi. Batumi tout ça, on a 7 jours de prière. Loko nakata banda kuna bino ba 24 heures de mikolo yo moto pela mama titi 7 jours de prière bonde la pona libote il y a un ça ne va pas bonde la pona ndakwa envie et bonde la pona bati bonde la pona bana nyoso donc ba 24 heures nyoso toza ko lamoka est-ce que na zombe la batu moko bazali awa bachantre tokezonga o mayangi mena kala kuna telema o bolira bien souté tokei mayangi mena kala les rochers. 7 jours de prière. Nakata cellule. Objectif est d'aller côté mais les locaux et baloni nakata cellule. Maman Julie osa visé. Maman Julie azalia. Maman Julie osa visé soit au sérieux message yo. Et ça les locaux et bêta qui vont comme si nous tout paralysé.
Maman Julie, Céline, les rochers. 7 jours. Matinale nyonso ba moto epela. Ndenge tokosala wa dimanche oyo. Tocheki yango dimanche amedi tutali calendrier. Papa Mata mopepezo ya oyo eko memo na bonganga. Eko memo libanda Kristo. Donc pika ko céder na tentation wanati. 7 jours de prière. Kangisa bana na yo 24 heures. Règle maloba na yo. Règle maloba. Longola kanda liboso bana na yo règle maloba. 7 jours de prière. Yes. Vous êtes la lumière du monde. Vous êtes la lumière du monde. Bino ozali pole ya mokili. Bino ozali pole ya mokili. Alléluia. Nani mokonzi na biso? Precia. Eza na bato ba fandi epai na bino. Eza représentation à rassemblement. C'est négatif. Encore réclamation. 7 jours de prière. Avancement pour la bataille. On a ainsi dit les ténèbres. Pendant 7 jours de prière, beaucoup de ténèbres liées wana. Et batuba avancer, tu vas évoluer. Et ce qu'on a la chaîne, condamne tous les 4 écoles au bas de bino. Alors il faut que ténèbres la peut que brisango. 7 jours de prière. Donc et pas il faut faire n'importe quoi accompagner bino. Il y a une possibilité pour y aller à vélo. Mercredi, dimanche, nanda pas pasteur te awa. Mais na banda pour 24 heures. 24 heures. Nous sommes là. Pour na koyeba ko sambela, ko telemela molili wana. Ko telemela molili wana. Et ko sala pina malamu mingi. Amen. Matthieu chapitre 5. Matthieu chapitre 5. Tomoni nzambe wana za pole alongwe na lola ayena mabele batumuke bandimeli ye. Ye moko alobi yango lisu nazali pole ya mokili aye ko éclairer mokili et à transmettre biso pe pole wana à travers pole na ye biso pe toza ba lumière sengeli to refléter ndenge moko moselera mataki likolo na ngomba. Et l'era kitaki elongine bandai kongala l'era umela liboso na nzambe wana elongine ngala ki makasi à tel point que bato basaki na difficulté à kotala ye. Alors les tous les liboso na lumière wana biso pe reflet wana eza déjà kati na biso pour lilobo tozo yoka. Alléluia. Ya mon défi. Matthieu chapitre 5. Papa Théo. Papa Théo Zalia. Papa Théo Yangambo. Matthieu chapitre 5, versets 14 à 16. Matthieu chapitre 5, versets 14 à 16. Amen. Vous êtes la lumière du monde. Bino ozali pole mokili. Quand une ville est construite sur une montagne, Tango moke tongami likolo na ngomba, elle ne peut pas être cachée. ekoki kozala kobomba mate. Et quand on allume une lampe, ce Bapelisi mwinda. n'est pas pour la mettre sous Ezalaka po batia yango na se ya mesa te, sous un seau. na se ya katini te. Au contraire, on la met bien en haut et elle brille pour tous ceux qui sont dans la maison. Pe esengeli batia yango likolo pe engalisa mpona baoyo nyonso baza na kati ya ndako. De la même façon, Lolenge moko votre lumière doit briller devant lumière tout le na monde. bino esengeli engala epai na bato Alors nyonso. les autres Soki verront tozali pole pe tia molelo pe tozofanda mbala moko. vous chanter la gloire de votre Père qui est dans les cieux. Alléluia. Amen. Ozali awa tika nzambe apambola ye.
bateau topesi pa message zwa ngoma sécurité. La lumière, nous sommes des lampes. Pe balobi pole na biso esengeli engala. Lumière eza kati na biso esengeli ebima. Biso ataki bana na Nzambe wana tozuzwa maloba na Nzambe mikolo na mikolo esengeli tozala na témoignage oyo koconvaincre bato. Esengeli oyo yo na ngai tozali elakisa lolenge na ngai epai na bato ete ya solo peut-être toza bana na Nzambe. Pole wana lere ezokota kati na biso balobi bekende eyaki na mabele. Bato na mabele bapréféré molili. Ele bapréféré molili po misala na bango ezalaki ya molili. Tolobaki molili eza misala nyonso ya mabe oyo esepelisaka Nzambe te, honoraka Nzambe te. Molili ezali partie sombre, représentation ya Satan mpe misala na ye nyonso. Bana na Nzambe bomoi na bango kozala futi. Alors, recommandé biso na verset 16 esengeli lumière eza kati na biso ebriller. Ndeko leleko tokomi nango eza lisusu pasi te mpona koyeba mwana na Nzambe ou mwana na Nzambe te. Ezosenga so molimo mosantu te okota na kodiscerne. Biblia elobaki na biso tokoyeba bango na bamboma misala na bango. Oyo biso tozali ekozala caché tala bonzambe eza secrété. Bonzambe eza secrété. Ndenge papa moko azobombisa mbongo nini église bayebi ke miyibi bazalaka mingi balobi te secrétaire trésorier azalaka kobombama. Azalaka kobombama bato bayeba ye te depeleke bakoya kobuka ndako depeleke bakolandela ye. Identité oyo na ngai tozwi atanke bana na Nzambe babi mpe baoyo bandimaki epesami na bango pouvoir kokoma bana na Nzambe no ya mosuni ya mai mpe makila mais selon la volonté de Dieu. Ndeko oyo maloba nele totangaka ngo na bongo tosoma lokola maloba moko simple mais ça très profond. Bana na Nzambe mama nani abotaki na papa nani babotami na mosuni bakosala makambo na bango nyonso selon libota na bango mais balobi selon la volonté de Dieu. Donc toza na goût moko boye, toza na nature moko boye. Nde bomoi na likolo babi vous êtes les sels de la terre. Présence dans l'église n'a pas quoi accepter yango. Mais ce qui est horrible, grave, il n'y a pas de changement. Il n'y a pas la lumière en toi. Sinon tout le monde a reflet wana. Barabi poli na biso bima. To bomba kango na se ya mesa te, na se ya katini te, na se ya molili te. Et pas il va te kosanga comme on biso tozali. Mais to chaka mo likola mesa po emonisa bato nyonso baza na molili. Comportement na biso, nature na biso, les lumières ezali awa, yo ozali awa, oza koéclairer tout autour na yo. Qu'est-ce qui signifie l'influence positive? Oyo biso toki komema na kati ya mokili epai biso tofandi na bandako na biso na bakartier na biso na église oyo nazomona clair te. Mayangi menakala kuna toke mayangi menakala kuna voilà ozali awa mayangi mayangi menakala kuna ozali awa ndeko mokolo wana na ofanda ta likolo libende na otala bino na sende baokota bino bana lebo kota na otala wana kuna zolekana na otala kuna olekana na otala pe kuna olekana na otala pe bakalia zanga teni ndenge totanga ki frappe moni kuna ote passer akiti ebisinza bonza be pardon kaka omoni mwana oyo ayeba kapena mayangi menakala kuna bien tika ye kaka intervention ezati
intervention ça te oyebi mokolo wana na yebisa kino mokolo ni eloko nie kofonctionne kaka douleur niangala otala no tv na biso te otalaka olinga oyeba kende parce que mokolo wana niangala kaka mbi kofonctionne okouta likolo na kufa esili okima okima kote wapi esili donc okouta likolo kuna na avion sauté ozoya na mabele okopanzana no te nzoto no pene intact tina mabele kalikele ka likolo pasi ko kokufa te obimianga leko matona motema douleur wana kati wana penza oyo esaka pasi mbasu muke sika mabe muke ozali awa mais tozongana te tozodemontre yango te bana le bon na statiro toza nango na position nzambe apesi biso posiro ya kitoko bato baza na mosika bazosala nyonso baya na afrika awa batala nano bana le bon berisa yango ndenge bazali bamona mpe eglise yango nanu bakota na bango nanu batuse te loboko ya paster yango nanu mais biso toza na kati ya source nde tokomi na nitala mwana na nzambe bonzambe eza hypocrisie te caractère na biso oyo biso tozali faut convaincre bato que nous sommes là toza koexister donc remarque yango ici dans l'église bato baza bapole batondisama na bolingo moko oyo ezali très profond toza incapable ya kofanda nano malamu na masanga ya mike mike oyo batie biso des problèmes langage moko ya mabe mpe ya molili comportement moko ya soni motu makasi tétiage babenga na français tétiage oyi tétiage babitu makasi ezaka mpe ya makasi mpe na dongo elongwaka te wana mitu mutu lokola dongo pierre tu makasi lokola libanga non nga ezobangisanga ngai nayebisaki nokozala lokola ebi te oza babetaki ye abetaki bana ne mpona kozanga koyoka nde banda kobebisa etumelo tempelo ya nzambe nalobaki mikolo na mikolo lelo longwe ndako yaka na kaye yaka na bik koma makambo tozoloba nde kosalela yango te présence eza nini dimanche oyo otika koteki te okitala mpe ndeko wana te otiki ndako nosokoli ma ya malili na tongo oyepina kofanda na tempelo dans le vide kaka popima ozonga kaka ndenge ozali makambo tozoloba oza na ntango akotyango te pourquoi le ténèbre qui est en toi ekoempêche lumière oyo ebima te oloba na langage ya bana na nzambe te ozala na comportement bato na mokili bakoki komona te bakobenga oyuma ndeko oyebi nga nazokamwa bana na nzambe balingi bamona bango mpe bayangi baprotocolaire nazoki di rapport à dimanche passé bokoteki bato balateli bapantalon bosango sutile boza na porte botalaka bilongi ya bato te ata liputa likola pantalon ekota te amoi kazala penza mopaya auti poto auti quelque part ayebaki te alleluya bokopesa liputa service atie likolo wana tokoki kondima ye mwana lebo akoleka te aosala eloko te sokomonisa nsempa yaka so badisiple alleluya blinde na porte wana alati kupene akota te patako Barcelona Paris Saint-Germain kaka tozokanisa mobenza alati lamo ezomonisa akoleka te alati kanga daditala akoleka te nga na kala na banda kokanisa motu po azala kitoko na kala ndenge na banda kokanisa fo alata lokola bato ya mokili il faut la lumière les ténèbres eza koenseigner biso tala pasteur ememi influence moko na mabele façon ya kolobela na bato façon ya kofandela na bato ya bato etamboli ya bato ténèbre mpenza ememi yango wana
eletelelo mabe moto aye na ndako ya nzambe alati elamba moko eza automatique soki afandi kaka mwana jipe banomata likolo boye bajipe wana te banomata yango moko ezobendana ezomata azobilize soki ofa akitisaka yango bajipe yango mpe tete awa neti soki asala yango matière nini alleluya mais alati yango na conscience ne mpenza aye église imoni teke satana azolonga biso ndeko mokolo wana bato ebele bakozala na confusion leki tokende baeglise mosusu tozala tobi tozwa mpe bango bamodele te basi kitoko mibali kitoko tozomona mpe bamariage tomoni mpe bahomme d'affaires tomoni façon na bango d'habillement même ata baprotocoleur na bango eza à suivre eza yango mabe te tomoni façon na bango d'habillement na bi teke biso nyonso tozolata mabe lelo toza koenseigner bato batikali nsima loba ameno ya malamu wana otala moto azala mopanzi na yo yebise yo mpenza sava ese mote baki yo mpenza sava alibetele maboko nzambe etemi ye betele maboko alleluya obongana bana bino nyonso ozolongi ozolembisa mpe naka papa aujourd'hui vous allez nous tuer non je vais vous enseigner alléluia ndeko sango ebokei dimension bato bazozwila bino il faut tozala na eloko moko oyo tokolakisa bato ke yesu aza kati na biso loba ameno abie wana Hébreux chapitre 5 témoignage wana ya lumière Hébreux chapitre 2 verset 11 à 12 bato fo bamona ngo elobeli na biso efandeli na biso manquement d'amour wana epai biso tofandi nini ozoloba liboso ya mobali na yo mwasi na yo ndeko face église na quartier mais ça ne va pas comment vous emporter osali barole lota kojouer na mabele tosaka na influence ya pole tosa na influence wana totranspose liloba wana oyo nanga toyamba engalisa biso esalaka tomeneti moko honnête ya malamu entre biso mpe tomemango mpona koeklere bato baza na molili okomona toza inactif aminde pela tokoti na sa bakatini bamesa moko eza likolo na ngomba ezomonisama te jizo nango eza te simba motema na loboko na mobali alors sondango est-ce que quand tu mets la lumière vous êtes la lumière du monde question individuelle on peut savoir réponse zokisaka na motema vous êtes la lumière du monde position na yo na kati na sa mesa na sa kiti ou bien oza wapi oza pena likolo ya ngomba vous êtes si ce qui est en toi ils ont reflété lumière na mabele po baninga pe batambola tu es sûr soki oza sûr c'est koza mutu na esengo soki oza sûr te c'est pas trop tard loba ameno ya malamu wana oko reformule role na yo lelo oyo bakendinga na yasa ata na bamatcha nde tomonaka 9 aza na role ne mobimba tomonaka mpe 10 mosala nde kolambalamba kuna donc koorganize na 8 tomonaka mpe 11 kuna omoni bakretien mpe baza na role mondimi aza na role na mabele toéclaire mabele koéclaire kotransposer oyo toyebi liloba na nzambe loba elata biso ekotikala inactif te faut tomettre yango en pratique en soi puis envers les autres motani toke 1 Pierre chapitre 2 2 11 12 verset 11 à 12 Amis très chers, vous êtes des gens des passages et des étrangers sur cette terre. C'est pourquoi je vous le demande. Ne suivez pas les désirs mauvais qui
partie sombre de la terre. Makama mokilise partie ya masumu. Comportement na mabe. Oyo mokilise memela biso. Naza obligé kochaka ka marka bote wana te. Naza obligé kolata kaka lolenge wana te. Naza obligé koloba kaka ndenge bango bazoloba te. Biso chapitre 1 olobeli biso. Non, biso tuza na marque na biso. Tuza lokola bango te. Tuza lokola bango te. Bango baza molili biso tuza pole. Deux choses différentes. Oyo mwana Nzambe azobimisa kati na ye, il fait convaincre bato ya solo naza na mwana, naza na travailleur, ndeko oyo, papa oyo, mama oyo pende ya solo asambelaka. Amen. Au milieu de ceux qui ne connaissent pas Dieu, Et puis, ayez une belle conduite. Ah, alors, s'ils vous accusent faussement de faire le mal, ils verront vos bonnes actions. Attends, bazolo de la Bible mabe. Boza na kiss. Boza na moto. Boza na bino boye. Mais oyo bino bozo sala, yango ndi ko prouver batutala. Lolenda ko prouver bonzambe ezate. Ngana kana bano kanza bonzambe ba prouver kama na boye. Si mutasija boye, azokende. Akende déjà boye, ndi tulia ka communion. Mona mutu muka azokende boye. Akende so dali bebe. Asa mwana Nzambe, tandeka chimaboko. Na série, on aussi ce que on compte na pasteur, aussi ce que longi, olimisi. Olimisi ngana ko la yuma, nzoko za pina yanki ko leka yanki. Olimisi ce que ngo swatami. On ce que passer azotala. Allô, bonjour maman. Bonjour papa. Yo ka se ko. Bonjour papa. Alléluia. Nzoka kati na yo oyebi bakule bayisi biso te balobi kati na bongeza banani bankosi milibanda bazikosa meme balati eza obligé ya tenir na putango latango Ephésiens 4 bayisi biso kende na kala tozwa penda comportement na kala tolongola ngo lokola elamba kala pe ya salite tobwaka toza meme tina kati ya mikolo na biso meme na bilongi te meme na maloba te, meme na biyema te, meme na intérieur. Tala, loba ameno na malamu wana na yo kaka yo. Meme partout. Tozala pona ko tromper batu te na ba parents na biso. Non. Mais oyo eza kati na biso, epesaka pa parents moko boye. Loba ameno ya monene wana. Nani mesi abe? Aïe, ça l'école. Est-ce que passer n'a pas un témoignage ou ici n'a eu, mais il y a ça l'amitié n'a eu. N'a ça là, amitié. N'a ça. Wana mikono so peto kepeto sabile pe na ndenge na bango. Wana mikono yabo bana oya okuta ba bouger. Parisi moka utaki na poto yilinga ba bougie. Abi papa ni lo ba bougie, tato ngo fanda kapedi kola ngomba wa, tato izaka pe ba bougie. Ya kitoko ya pia minene na jango pesi koyo. Nepsete. Ngasa ila ba bougie ti. Abi do nande nga mona to sambela kayibika na kuto to pesa ba bougie. Mwana le bon, to pesa ba bougie ti. Sok soki liniere zati, kureke ndaki ni to mona ki mikomsula ba yombe. Ba mema biso sangwa. Boyo kama kamwana te. Toleka bango bapelisaka babougie soki ezala nango mindekei bamindo mpe ya bato ozalaka nango bapi eza te bamazo batingi babougie topelisi bongo ezakila na bible balobi nalipa le bougie alleluya na sansa idolatrie ya kosalela bapriere mabe wana ekomi obstacle topelisaka yango mpe te ozali awa abisikaka ende na lolenge na kosalela natali esui nga di ok ça va kozala banité na lokekele pe oya kolokanga osali mpe nde jour okutaka nonga te osui nasene na kata ndako dio omonelanga wapi soki oza na kata banzete kona na suka na likolo omonelanga wapi omonanga te kiamité nani kamaradi na yo
moninga na biso moko boya melaka diamba so bato bazalia bamelaka diamba batika diamba eza eloko mabe ebebisaka bitwa bato autant alléluia balobi na comportement na biso to influencer bato na munoko ndenge ezala rouge na miso ndenge mpo bato bamelaka diamba miso na bango etiaka mwa boye neti kokangama mwa moke neti ezofungwama neti ezokanga donc faut moni kaka na mwa couleur moko boye donc nayebi te donc moninga mosusu wana ataleka na mosika après ayeboye boni master ça va eza ndenge nini okendeke ateke owi nakende kadi ape na comprendre natali oka na mosika na comprendre okendeke okomprendre lolingi ni kaka kozala donc biso tobimi bayuma nga biso ndenge ezaka mwa binene me nakota diamba te okomprendre soki ozotala yango ayebeti elefu kaka mwa moke bomona yango te marke nango ezaka nango mokoti ezaka mpe kofole yo te oyo nakende pa passer azofole nga awatalanga miso elalalala boye te eza yango marke ya miso nanga ozali awa eske nakoyoka mpena mololo wana oyo efanda wana na mosisi na 11 bana lebon toza na nzambe soloko mpona nini tosalele te mpona nini tomonisa eloko oyo biso toza te amulu azolinga biso maloba na nzambe oyo tozozwa mikolo na mikolo awa ntango nini tokotia yango na misala ntango nini tokolata kazako wana ya solo ntango nini tokoreflete lumière moko amemaki mutu ne lupango na bango lokola mondimi mais après 2 jours 3 jours babundi lisusu na moto anga amemaki esu na ndaka nzambe moto anga alongwaka te alongwe na ye alobi yemba limenga l'église mais nga na kanisa ikenda aza mpena mondimi na boye mpena ndenge abundisi nga boye na lisu ndaka nzambe wana te na mabota na biso ya David na bandako na biso losambo eza te bana lebo oyebi bakojuge bino durement mokolo ya suka na makambo nzambe asasali parmi bino toza kaka na bakristo bafandisama te mingi bazali mais jusqu'à présent biso baza kaka l'heure à l'heure bazozwa jésus yango shida donc mpa na bango ya kolela kaka bazozwa jésus yango kwado bayaka ndako ya nzambe mpona baposa moko boye jusqu'à présent makambo nzambe asasaleli biso batémoignage oyo toza nango mais ekoki komemo na repentance okoki kondimela nzambe ono oyeba kende nzambe oyo tozondimela vraiment apesaka bomoi te liboso ya bato ya mokili otangi soki ça na verset 12 au milieu de ceux qui ne connaissent pas Dieu ayez une belle conduite alors s'ils vous accusent faussement de faire le mal ils verront vos bonnes actions et ainsi le jour où Dieu viendra ils lui rendront gloire amen kopesa ekembo balabi toveye mpona moko na moko totindikama toesike baninga na bolingo mpe na misala ya kitoko wana biso toza te na reflet na lumière toveye elingo lakisa tolemba te tozobongwa na 2 minutes 3 minutes yesu nzambe alobi israel kondima na bango eza lokola londende lokola neige ekitaka lokola mabanga na ntongo soki mbo ebimi kaka efane ekende yango ekomi maimai ebungi nango neige wana tozozwa kondima tozozwa badécision mais tozotambola nango longtemps te mais en Hébreu chapitre 10 verset 24 bible ezoba na biso toveye tolenda na badisposition wana na bolingo mpe na kowumelaka toesite baninga na biso na kosalaka makambo ya malamu moto aza pole lumière du monde aincitaka baninga na baconseil ya kitoko aincitaka baninga na badécision ya kitoko aincitaka baninga na eloko nyonso ekoki koedifie oyo ekoki kopesa gloire epai na nzambe aincitaka baninga a partir ya semence oyo eza kati na ye jusqu'à présent ozaka na tongeri oza na banervosité moko donc
mibiti uzala bakanda moko donc eyaka mbala moko kanda usukoka koplaire nzambe te tala pasteur les balabis nous sommes la lumière du monde c'est que autrefois nous a quitté ténèbres c'est pas ça et ça bon côté et ça bon les balabis nous a déjà la lumière du monde et c'est militaire éclairé c'est que calane avant de commencer la lumière nous a quitté ténèbres on dit double vie wana il faut ça la différence na bongo inayo on est maintenant sur ma lokola mokonzi pe mobiki ici on l'a taillé na motema no mobimba oui demondrango mais tozomona yo ozaka kana antiquité na ba moyen ajwana ti lelo ko pelisaka moto na baba mabanga alimetri sana ngo wana ata yo moko peta ozali Romains chapitre 13. Ndeko na lingi biso nyonso le tozobimawa mutu na mutu akende na eloko na mutu na ye nous sommes des lampes. Toza ba lumière et c'est qu'il doit refléter quelque chose. Ndeko bandanga ta sikole rozobimawa. Sala quelque chose ko lakisa batite minzambe alikolo koza mwana na nzamba solo. Alléluia. Reflet wana emonana zala likolo otangiteli maka wana komango wana yo pe na ndako otanga Ephésiens chapitre 5 Romains chapitre 13 Romains chapitre 13 verset 11 à 14 yo tanga o mobimba uzali awa uzali betela nzambe maboko olala Romains chapitre 13 verset 11 à 14 natangi na kombo na Yesu. Vous connaissez le temps où nous sommes. tuyini momo tokomi C'est le moment de sortir de votre sommeil. tokomi na mikolo ya suka ngonga yo nanga tobima na pongi En effet, pongi eza retard pongi eza kidiba pongi eza kodemere l'erreur pongi eza manevre yo nanga tozosala toyoka liloba na nzambe tozokoka kopratika yango te moyini ezoya kotia biso mwa lourdeur moko boye jusqu'à présent osala ba haine osala ba division linga moningano lokola yo moko omilingaka mwasi ozali na kati ya ndako olingaka nano te to mobali na yo tu vois c'est ça le sommeil jusqu'à présent olingi kaka ba un pour un bada pour da osala mutu yo te kapela te omenaka eloko te osala esprit ya pardon te osala esprit ya réparation te c'est ça le sommeil lili bazoteya biso tobongwana tozwa biloko bazolobela biso totia yango na misala yango ekobikisa biso mpo na lobiko na biso ya likolo yango wana mpe kopesa biso avantage mpo na biloko ya mabele kopeta lolaki mokonzi totiki mabota na biso tondimi totoyi kosalela yo tokozwa nini alobi na mikolo ekoya liboso kuna lola mais pour le moment nakopesa bino foi alobi mpe geste de la terre alléluia motangi toki momo tokomi eza mikolo ya suka sango malamu ebanda nango banda kala mais momo tokomi bilembo nyonso yango tozomona te epuis momo oso owumeli deja oyeba bonzambe kala ndeko bonzambe yango mpe nini eseboti yo oza nzete oza koni po profete moko olobaka koni atobwaki yango na mai ekokomaka ngolo te ata mokolo moko enga nzambe mawe koni yo oza koni wana sikosokoso osiliki yoka nga na mutu alikeleli nakotaka mungu ate nzambe ye mutu alikelele okotaka mungu ate nga nzambe tala eza biloko mosusu okolobaka yango te bana na nzambe soni na age tokomi nango spirituel toyebi okotia na misala te makambo tobanda koyoka depuis 10 ans 15 ans 20 ans 30 expérience spirituelle toza nango tozokoa te toujours lokola babebe spirituel moto na moto azwi mpo na vie na ye le sali est individuel
sali eza makambo lokuta te, c'est vrai. Eza na suka moko mokolo moko ya mabele oyo esengeli na mutu na mutu abibongisaka d'une manière tantôt d'une autre. Botani toke toyeba komutu komi. C'est le moment de sortir de votre sommeil. En effet, quand nous avons cru que le Sali était encore maintenant, il est plus près de nous. La nuit est bientôt finie. Fin du monde wana, apparition wana, moment wana nyonso ya se, moment ignorance wana de la terre, moment tozozela, lumière wana yapona koéclairer bato nyonso mabele. Babi bientôt tongo ezotana, bientôt makambo ezokende na bacomplusement nango, tokende na suka, tokofanda kaka na pokwa moko boye toyeki pan, na moi moko pan, trompette, na 12h moko pan. Après ndeko na ye mpona yebisa yo pour vivre lisusu na désordre te, o vivre lokola mutu moko azovivre babi toza baleki nzela na mabele ndenge totangi na 1 Pierre chapitre 2. Toza bapaya reine mabele ke na déclin. Alors reine mabele ke pe na déclin te, toza nanu moke. Alors mais yo monte yo suka pembe bando bimo deja bando botamaki ata mokili na lingi sila te, mais yo déjà bando botamaki lelo so pour comme des années so humilité obi micro na mabele eza combien ndeko betaka machine oyebi yango okoma na 80 ans 90 ans 100 ans osasi tout dépend de Dieu. Alléluia. Wana sikoyo obane koyiba misi c'est limbaje na koyiba okomisa ko kwa 80 ans wana sikoso imana ndaka nzambe kamata mote mala ngaso na nzambe nako kamata ngo pete ko zero tikino ka koyiba pona fatika maboko ani limba limba yo deja iza na one pantasi tikete ya so bula yo siko batindo ke lotenda kisinzo ko kate elelo za makasi boyi zo mutema ngo pesa wana nzamba kamata ngo uzaliao. Est-ce que nous sommes le monde numéro uzaliao? Ah, betana no mololo wa malamu wana. Kamata motema nanga. Alléluia. Pesa ngone rozana mai na makila uzaliao. Amen. Kusema to komikoko deja osila. O kamata motema nanga. Ngaso nazanza bina o kamata te. Pesa ngole rozana makokia kosala. Alléluia. Misurone servir nzambe. Makasi ne servir nzambe oyo nyonso yozali kumisa nzambe. Alléluia. Bato ba nzamba travers biloko nyonso nzamba apesa lokola badon kati na biso. Otangi toke to sisi. Alors débarrassons-nous des actions mauvaises makambo nyonso oyo esalamaka kaka na molili. Prenons les armes utilisées. Toza bibundeli ya pele ezala bibundeli ya molili. Eza na bibundeli ya pole, bibundeli ya molili, eza bakshe nyonso esepelisaka nzambe te. Misala nyonso, faso nyonso, oyo mokristo akoki kovivre nango ya mabe, wana eza ba arme de ténèbres, ba arme de lumière. Tokomona yango ndenge tomoni Ephésiens 6, tomoni mpe na 1 Thessaloniciens chapitre 5, verset 8 à 9. Mama tokotanga na ba verset na biso suka tanga na ndako tozwa bibundeli ya pole, les armes de Dieu. Tout le monde en Ephésiens chapitre 6. Avec lesquels armes oyo zo combattre nango na mabele attaque pole tout bois qui s'abaction molili niko tsina solo bana mutu moko penda so comprendre ngai tongo na lelo moi na lelo le tozo bimawa na lingo tika la nengo yela kiteloba ameno wa malamu wana motema na yo bongo wana ozo makambo ekomentere na yo ozalia wa moina yo kasoni change lolingo na mabe tolata bibundeli ya pole motangi tokei 1 Thessaloniciens chapitre 5 des versets 8 9 to suka wana. Vous êtes la lumière du monde. Bien na katanda kuna yo bien na musala na yo et pas ba copain ba collègue na yo wana bien na kati église oyo la kisabiso bisalela kitoko oyo kona kisapina ke ndi yo bongo wana
1 Thessaloniciens chapitre 5, verset 8 à 9, mais nous appartenons au jour. Alors soyez sobres. Prenons la foi et l'amour comme vêtements de combat. Mettons comme casque l'espérance d'être sauvés. Ne nous a pas appelés pour nous juger. Dieu ne nous a pas appelés pour nous juger, mais pour que nous obtenions des saluts. Mais pour tous soit le biko ya libela na libela. Alléluia. Pour le biko. Na lobi na moko abana le bon. Alléluia. Tuzaminda. Alors to la kisako. Bolingo wana ba choriste, intercesseur, évangéliste. Makambo tozuyu ka mikolo nzamba lobeli biso awa. Tiango na misala. Vivre selon Dieu. Bika lokola nzamba lingi to bika. Liyoba lokola mwana na nzambe, fanda lokola mwana na nzambe, lata lokola mwana na nzambe, tambola lokola mwana na nzambe, pense lokola mwana na nzambe. Eloko nyonso bane kokabolo na nzambe. Alléluia. Ko banda moi oyo eza lisusu parti na yo te. Balobi autrefois changement na soki ezalaki te banda koluka changement na oyebi. Les deux sambelaka. Tout ça n'est pas Yohana. Na bandelaka. Les deux sambelaka. Molimo Monsanto. Akitawa. Moto apela kopelawa. Molimo Monsanto apela kati na yo. Nzambe pesa ngai makasi. Mona eloko oyo. Mona oyo. Mona faiblesse oyo. Mona façon na de parler. Mona likambo oyo. Pesa na makasi ko surmonter oyo na oyo na oyo. Pour baki makasi na biso bitaki pa ina yo. Volonté wana. Vouloir wana. Apesa yo ango. Oko demeri n'eta na confiance et bukana wana jusqu'à quand? Qui nous t'a moni? Lelo dimanche d'adoration. Moko kati na biso asui kati liwana. Alléluia. Ya ko prier. Soka zalaki na se ya kiti. Soka zalaki na kati ya kati. Soka zalaki na se ya mesa. Amata likolo ya ngomba. Amata likolo ya mesa. Zwa mwinda na ucha likolo ya mesa. Mikolo yo yona ngai tokocha a marche. Bolamu nyoso toyekoli na bonzambe. Loba ameno amalamu wana. Liloba na nzambe nyoso toyekoli toko aplika ngo na ba moment favorable. Le namoni mobola nebi funa sunga mobola. Le namoni mutu na passe nebi funa lendi saye. Le namoni mutu azana boy na sunga ye. Le na yebi muninga ye linga ye. Balabi chirurgie spirituelle. So ki lisu wana. Ya mwini kuku za l'obstacle to loboko wana pongai na kota na bokonzi na likolo te. Malamu na kota na bokonzi na likolo lisu moko. Tala na bokonzi na likolo za langage ya. Mutu alisu moko akozala te. Na mabele kutilisu kufanza mazobongisa mobongo na loli. Okozakana denisu na iwa. Te, balabi malamu na perdre ngo, intérêt wana. Malamu na kata ngo. Pour te permettre ngana évoluer. Osana pose, osana lumière kati na yo. Mais loko mi bale misatu. Et ce sera que yo priete. Allez, c'est révolté. Ni loko nyo sezo kabola yo. Ils ont bloqué lumière wana nzamba takati na yo. Tikanza baba bola yo. Avant o adoré kumba mutulu na se. Pamola nzambe. Dobane merci. Ngai nazali pole. Ya mabele. Merci pour la liloba na yo. Et na lingina kabona de loko nyo sezo salanga molili ndeko. Katikati na molimo na yo c'est révolté. Le ba non na système mosusu. Na lingo sambela. Et pas le coup ya kaya. Nento sakaka lero osongo ka molili wana. Pour makamba suro bozo senga te. Makasi utaka kati na biso te. Nzambi ndalinga katuzo la makasi. Ube isaka. Nubana tambe pesa nga makasi wana. Na lingina tambola na yo. Na lingina tambola na yo. Na lingina chakati nenge pela.
ingala liboso na bato naliko fingisa kombo na yo te me nalingi bato bakumisa a travers misala na nga a travers bomoi na nga a travers na oyo ngai nakosalaka na se révolte na œuvre nyonso ya ténèbre mokonzi latisanga bibundeli ya pole. ebana nzambe esunga ngai na makasi na ngai moko te na bolingo na yo nzambe nekozwa oserie makambo nazoloba moi na lelo nzambe ayekobikisa moto moko parmi biso nzambe ayekochange parcours ya histoire ya moto moko nalingi moto ene ezala yo alors zoserie makambo tolobea tomona motema nekoyi na nzambe eba yaka lisungi na yo yakana lisungi no na bomoi na ngai. C'est toi Jésus, mon bouclier, c'est toi Seigneur. Alléluia. Nani asala lokola yo, nani asalaka lokola yo, mpe molibana na maboko lokusi. Tekozala na lesambo epikangeli wana, bonga bango na se na loboko ya koya. Kono na moma oyo kempelo mobimba etonga na niye na yo. Kono inalingi te prier. Mais il faut pas qu'il ait cloussou. Il que si vous priez. Il y a qu'à mon cause. Il y a que ça qui est bon. Il y a que ça qui est bon. Il y a que ça qui est bon. Chassez le thé dans le menu. C'est lui qui a bagé la bateau. Le bagé, on l'établit. Il y a qui c'est que j'allais jamais. Et puis ça comme il peut m'assita. On va la qualité de la mabana. Ouais, ça c'est que la bateau. Senhor.
Mata.